IHP Media. Donc yangwa bimelaki Abraham batomi sato me Abraham na molimo ya kososola amona kezaka ka nzambe mokonda bimelaki ye pote nzamba zali aigle. Tangu nzamba bimelie Abraham azalaki moto na mayele alobi nzambe nango koki koleka boite apesi ekita kovanda apesi ma ya sukoli makolo apesi ma ya komela ake kobomela nzambe ngombe ake kosalela ye farini ya mapa amemeli nzamba pesi nzambe Bible lobi nzamba liye ameli tango asilisi abandi siko koloba maloba ya malamu pona Abraham. Bien-aimé yoka nzamba salelaka moto soki moto apesi ye soki moto azana kososola azali na kondima azali na mayele apesi nzambe loko sa nzamba senga nzamba salelaka moto wana pe apesi nzambe na motema moko. IHP Media. Problème ni neza Sarah vinayo masumu ozo saleza pe Sarah vinayo ekobo ozo saleza Sarah vinayo masango oza komeleza Sarah vinayo moyibi oza koyibe za Sarah vinayo eloko nyonso sala kapoyo vivre il faut sala masumu eza Sarah vinayo bien-aimé kunda nyonso ko kunda ndambu te posoko kundi ekobo tiki masango za kaka na Sarah kangami nayo soko kundi masango tiki moyibi ozaka kana Sarah kangami nayo soko kundi muyibi otiki koina ezaka ka Sarah kangami na vina yo soko tiki koina okangami na jalousie ezaka ka Sarah okangami na songi ezaka ka Sarah o nyonso zo sala mabe na vina yo yango de Sarah vina yo nzamba ye koluko kunda yango kunda Sarah vina yo. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Alléluia, alléluia, bana na nzambe. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Christ. Nzamba lola nzambe na nguya, nzambe oyo apesaka pema pe bomoi. Aleka na kozala na biso na tongo ya lelo pwete apesi biso pema oyo ebele basengaki balukaki bazala na pema oyo na tongo ya lelo bazwi te kasi ye na bolingo na ye apesi biso pema yango toza kotombola kombo na ye na tongo ya lelo. Bien-aimé nalingi tos partager na bino liloba na nzambe na kati na tongo ya lelo pwete liloba na nzambe ezali arme oyo ezali kolongola biso na kati na boumbu na satana e mabondeli yango ezali munition oyo ezali kokwisa nyonso ya misala ya molili. Bien-aimé nzamba tenga na cœur to partager na bino lelo na mokanda na Genèse chapitre 18 verset 1 okiti tina verset 13 à 15. Toye lisusu na Genèse chapitre 23 Genèse chapitre 23 verset 1. Toye lisusu kotala na Genèse chapitre 25 verset 1. Donc nzambe aye kosolola na biso na tongo ya lelo na tina ya maloba na ye. Bien-aimé, tomoni na kati na Genèse chapitre 18 verset 1 okititi na 13 à 15. Abraham avandaki na se ya nzete amoni bato misato babimeli ye. Na kati na bato misato eloko ezalaki kati na Abraham ezalaki molimo ya kososola. Eloko ezalaki kati na Abraham ezalaki mayele. Abraham atali bato misato babimeli ye amonaki bango bato misato te amonaki bango mutu moko. C'est parce que nzambe aza aigle oyo abimaki na gauche ezalaki lipapu moko oyo abimaki na droite ezalaki lipapu pe moko.
Donc ye moko nzambe azalaki na kati, na gauche lipapu, na droite lipapu, ye moko nzambe azalaki na kati aigle. Yango moni Bible lobi na biso, Abraham abengaki nzambe na ngai. Abengaki banzambe na nga te, po ayebi ke nzambe ezalaki kaka ye moko wana tata, ye moko wana mwana, ye moko wana molimo mosanto, nde ayaki ko visiter ye. Bien aimé, tata mwana molimo mosanto ezali motobo moko. Donc yango bimelaki Abraham, bato misato, me Abraham na molimo ya kososola amona kezaka ka nzambe moko nda bimelaki ye, po ete nzambe azali aigle. Tangu nzambe bimeli ye, Abraham azalaki moto na mayele, alobi nzambe nango koki koleka boye te. Apesi ye kiti ya kovanda, apesi ye mai ya sukoli makolo, apesi ye mai ya komela, ake kobomela nzambe ngombe, ake kosalela ye farini ya mapa, amemeli nzamba pesi nzambe. Bible lobi nzamba liye ameli tango asilisi, abandi siko koloba maloba ya malamu po na Abraham. Bien aimé yoka, nzamba asalelaka moto soki moto apesi ye. Soki moto azana kososola, azali na kondima, azali na mayele, apesi nzambe loko sa nzamba senga, nzamba salelaka moto wana. Pe apesi nzambe na motema moko, nzamba salelaka moto wana. Awa Abraham azalaki moto na mayele, moto na kososola. Apesi nzambe mai, apesi mai ya komela, mai ya kosukola makolo, ake kobomela ye ngombe, atindi basele farine map, apesi nzambe, nzambe ali ameli, nde abimisi maloba ya malamu likolo na Abraham. Nzamba ye koloba na Abraham alobiki, na ane oyo, na date oyo, na jour oyo, mwasi na yo, Sarah, akobota mwana, mwana wana kozala mwana mobali. Bien aimé yoka, Sarah zalaki na sima porte ya sima rideau, Sarah acholi nzambe. Sarah te, nga mutu na komi mobange boy, na kotika la kobota wapi. Nzamba lobi ngai maloba nange kokali na maloba ya moto te. Bien aimé, na Nombre chapitre 23 verset 19, nzamba lobi na biso maloba na ye kokali na maloba ya mwana na moto te. Azali mwana moto te po akosa, akokali na moto mokite po changer maloba na ye. Ata Sarah cholaki, nzamba lobi ato choli, me yeba ete okobota mwana mobali na dati. Maloba na nzambe kokisamaki, Sarah botaki mwana. Bien aimé, nzamba bimisaki Abraham na kati na libota na ye. Alobi bima na kokomisa yo papa ya mabote bele. Me awa nzambe tango ye kokokisa maloba na ye, Sarah acholi. Mabota ya Sarah katanaki. Sarah komaki lisusu mobange koleka, Sarah zobota te. Nzambe afrenaki lipamboli a cause ya Sarah azangaki kondima. Bien aimé, zala na kondime pa na nzambe. E mususu problème oza koluka. E musu ba cas difficile eza ko pasele yo. Nzambe sataki bénédiction a cause ya kozanga kondima na yo. Yango ndo ofrena lipamboli na yo, bien aimé. Mikolo epusani Sarah aye kokufa, bien aimé. Awa tona chapitre 23, Genèse chapitre 23 verset 1. Tangu Sarah akufi, Abraham akomi kolela, akomi kobaluka na mabele, akomi kolele pa na nzamba lobi nzambe yo lobaki na kozala tata mabote bele. Obenganaki Agar, na tikalaki na Sarah, opese mwasi na mwana na kimubange. Na yebaki peke okopesa nga pe mwana na kimubange. Mais soki nzamba longolaki Sarah, c'est parce que Sarah ndazalaki blocage ya Abraham. Sarah azalaki pembeni na Abraham, Abraham azalaki na kondima, mais Sarah zangaki kondima. Akomaki na ko bloquer maloba na nzambe oyo ataki kati na Abraham. Yango sengelaki nzambe alongola Sarah pembeni ya Abraham. Bien aimé, peut-être bungisa mobali moko na vie na yo. Kolela kalela kate. Parfois mobali o nzamba telaki yo, eza oyo bungisa kite pour ko kanisa kaye.
Bien aimé, parfois musala moko ekufaki na vie na yo. Kolelaka te, musala oyo nzamba bongisaki kati na yo. Eza ya niveau ya musala oyo zanango, oyo zalaki nango te. Bien aimé, parfois sala ba fausse couche. Parfois botaka te. Kolelaka te bien aimé, tango lelaka monda ténèbre sekaka yo. Peut-être que bana wana olingaki kobota eza bana nzamba tiaki kati na yo te. Nzamba zana bana moko ya bénédiction oya bombi kati na yo. Alléluia. Abraham akomo baluka na mabela lobi nzambe malobolo baki na nge kokisami te. Or que bien aimé maloba na nzambe kokai na moto te fwe kokisama. Soki alongola ki Sarah na pembeni na Abraham, c'est parce que Sarah zalaki blocage ya Abraham. Sarah nini oya telema na bombo ino po bloquer yo. Sarah nini oya telema na libota na yo po abebisa libota na yo. Sarah nini oya kota na vie na yo po détruire vie na yo. Sarah nini oya kota na vie na yo po akweisa yo na kibonzambe na yo. Sarah nini oya kota na vie na yo po akabolo na nzambe. Sarah nini oya kota na vie na yo po bombo ino ekoma souci na souci. Bombo ino ekoma makanisi na makanisi. A cause ya Sarah wana. Bien aimé nzambe ekoluko na tongo lelo. Ayena kolongola Sarah moko pembeni na yo. Peut-être okufela mobali na vie na yo. Peut-être okufela mwasi na vie na yo. Kolela te. Nzamba ebitina nini alongoli pembeni na yo. Peut-être que mobali moko aboya yo. Peut-être que mwasi moko aboyi yo. Kolela te. Nzamba yebi. Tina nini asali mwasi wana boya yo. Tina nini asali mobali wana boya yo. Tina nini asali mobali wana kufa. Tina nini asali mwasi wana kufa. C'est parce que azalaki blocage liboso na yo. Eloko o nzamba taki kati na yo. Elingaki kosimba te soki mwasi wana azalaki pembeni na yo. Eloko nzamba taki kati na bombo na yo. Elingaki kosimba te soki mobali wana azalaki pembeni na yo. Yango nzamba séparé bino. Kolela te. Peut-être que musale kufio briske. Okomi ko kanisa bana bakolia ndenge nini. Bako vivre ndenge. Kolela te. Musala oyo nzamba bongisa ki pona vi na yo. Eza musala oyo kufi wana te. Bien aimé. Abraham akomi kolela. Nzamba ya bimeli Abraham. Abraham etika kolela. Zwa courage. Prends courage telema. Kunda Sarah ya vina yo. Sarah onda zalaki blocage ya vina yo. Soki na continue ki kosale laka na laka ki epai na yo te. Ezalaki a cause ya Sarah. Tangu na bandi koloba maloba malamu pona yo. Sarah telemelaki yango. Sarah zangaki kondima nango. Yango na blokaki likabo oyo. Ekokaki kozala kati na yo Sarah zalate. Alléluia. Alléluia bien-aimé. Nzamba zali maître ya tape ya circonstance. Peut-être malheur pèse la bonne vie à moto. Peut-être bapasi pèse la ka eloko malamu na vie à moto. Bien aimé ko sepelaka na bisengote. Sepela pe na bapasi. Sepela pe na ba problème. Peut-être nzamba zo pasiso na ba problème oyo. Azako briser yo. Peut-être azana eloko moko malamu abongisi liboso na yo. Peut-être nzamba zo pasiso na ba cas difficile. Kolela la baka difficile te. Ayebe loko nini. Oya facile azotsa liboso na yo bien-aimé. Nzamba bimeli Abraham. Alobi pourquoi zolela. Maloba nangana alobaki pano ifwe kokisamba. Kolela te po Sarah kufi. Sarah ndazalaki problème ya vie na yo. Sarah ndakangaki bénédiction na taki na bomo na yo. Sarah ndabebisaki vie na yo. Sarah ndakabolaki ngai na yo. Zwa Sarah vie na yo kunda yango. Bien-aimé nazoloba na moto moko na tongwa lelo. Sarah wane koki kozala ka difficile na bombo na yo. Sarah wane koki kozala mobali moko yaki antenne na bandoki liboso a vina yo. Sarah wane koki kozala mwasi moko yaki antenne na bandoki liboso a vina yo. Sarah wane zali loko nyonso zali ko telemela vina yo kabola yo na nzambe. Sarah wane zali loko nyonso zali ko kweisa yo. Sarah wane zali loko nyonso zali ko sala po vivre, il faut sala kaka masumo. Sarah wane zali loko nyonso oye yaka ko telema pona ko lelisa libota na yo. Nzamba ye koluko na tongwa lelo. Kunda Sarah vina yo. Bien aimé nzamba yebisaka Abraham kaka liloba moko. Alobi Abraham prend courage telema. Kolela lisusu te kunda Sarah. Nga nzambe na yebi makambo nazo salela yo. Ona lobaki kati na yo. Soko telemi na courage. Okundi kaka Sarah. Maloba nyonso wana ezoko kisama. Bien aimé nazoloba na moto moko. Nzamba kokani na mwana na moto te po akosa. Nzambe oya te kati na bomo ina yo. Azalo kola moto mokilite po chanze yango. Peut-être nzamba tindela ki yo mobali moko ya mosali na nzambe na bomo ina yo.
azana ye pauvre azana eloko te mamemeli yo bénédiction bonzambe po étoile o ezakati na yo mwasi e fonctionner banda kosala peut-être nzambe atindelaki yo pe mobali moko mwasi moko na vie na yo azana famille moko oyo ayebani te azana famille moko ya pauvreté ayaki kati na yo maza mwasi ya mabondeli po ete alekala kotelemisa ministère na yo po ete alekala kozongisa bonzambe kati na yo bien aimé po bible ezoloba na biso mwasi ya mayele atongaka ndako oyo azobanda abukaka bien aimé eloko nyonso bungisa na vie na yo kolela te nzambe ayebi ntina nini asalaki mpo bungisa yango po ete aza kopesa yo eloko ya monene oyo eleki wana nzambe alobi na abraham kaka liloba moko alobi abraham kolela te kunda sara ya vie na yo abraham kolela te kunda sara oyo azali problème ya vie na yo eloko nyonso ekomela yo bien aimé oye komela yo kala pasela yo kala kobanda butu bien aimé komona lisusu pasi te ezala maladi ezala kufa nzambe yebi ntina nini atikaki maladi na nzoto na yo nzambe yebi ntina nini atindaki kufa na libota na yo kunda baproblème nyonso nzambe aye koluko na tongwa lelo alingi kokokisa maloba na ye oyo atiaki kati na yo oyo akomaki na bomoi na yo oyo akomaki na libota na yo na tongwa lelo lingi kokokisama panda Abraham azwi Sarah atelemi na courage atosi maloba na nzambe po Abraham azalaki kotosa maloba na nzambe azoloba na ye atelemi na courage azwi Sarah kundi Sarah tango akundi Sarah totangi na Genèse chapitre 25 verset 1 nzambe tango Abraham akundi Sarah nzambe aye kopesa Abraham mwasi moko na kombo ya Ketura. Alléluia. Bible lobi na biso Ketura elingi kolakisa maloba na nzambe ekokisami likolo na Abraham. Donc maloba na nzambe oyo ekokisami likolo na yo na tongwa lelo oyo zwami na kati na intercession oyo mobimba na monde te na Kishasa tango zoka liloba oyo nzambe na tongwa lelo atindi yo kunda Sara na yo Sara oyo azalaki ba problème apesi yo mwasi ya sika kombo na ye Ketura. Ketura elingi koloba maloba na nzambe oyo alobaki likolo na yo esili na kokokisama na tongwa lelo esiko ozali soko lobi amen ekokisameli yo bongo na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Apesi Abraham Ketura. Ketura elingi kolakisa maloba na nzambe oyo alakaki na Abraham abima na libota na ye ekokisami. Tango Abraham abalani na Ketura Abraham pendant 175 ans, bien aimé. Landa bien, pendant 175 ans. Aboti mwana moko kaka na Sara. Mais tango atosi nzamba kundi Sara. Abraham nzamba pesi Ketura. Maloba na nzambe kokisami likolo na ye signification Ketura. Abraham aye kobota mwana liboso kombo na ye Zimiri. Zimiri lingi kolakisa nzamba rapidité. Bible lobi na biso Abraham akomi kolandisa bana chaque année. Mais pendant 175 ans alandisa bana te. Mais tango nzamba pesi Ketura. Ketura lingi kolakisa maloba na nzambe kokisami siko likolo na ye. Aye kobota mwana liboso nzamba lobi pesi kombo Zimiri. Zimiri lingi kolakisa nzamba rapidité. Mwana wana Zimiri alandisi bana balandani. Na sima Zimiri Abraham alandisi bana ebele. Liloba na nzambe oyo alobaki na Abraham eye kokokisama. C'est parce que nzamba aki koyebise akunda Sara vina ye. Bien aimé nani aza Sara vina yo. Problème nini eza Sara vina yo. Masumu ozo sa les appelle Sara vina yo. Ekobo ozo sa les Sara vina yo. Masango oza komeleza Sara vina yo. Moyibi oza koyibe za Sara vina yo. Eloko nyonso sala kapoyo vivre. Il faut ça la masumu eza Sara vina yo. Bien aimé kunda nyonso. Ko kunda ndambu te. Posoko kundi ekobo tiki masango za kaka na Sara kangami na yo. Soko kundi masango tiki moyibi ozaka kana Sara kangami na yo. Soko kundi muyibi otiki koina ezaka ka Sara kangami na vina yo. Soko tiki koina okangami na jalousie ezaka ka Sara. Okangami na songi ezaka ka Sara. O nyonso zo sala mabe na vina yo. Yango de Sara vina yo. Nzamba ye koluko kunda yango. Kunda Sara vina yo. Apesi yo kombo moko yebana te. Kombo moko euta na famille bo pauvreté. Kombo moko ezalaki inutile. Ma pesi yo kombo wana. Ketura azalaki na famille ba pauvre. Azalaki na famille batu bakelela. Mais eloko ezalaki kati na Ketura ezalaki étoile ya bana. Tango apesi Abraham.
maloba na nzambe kokisami likolo na Abraham. Peut-être ozwa mobali moko aza na mbongo te maza na bonzambe na yende ezosala po banzela no efungwama. Peut-être oza mwasi moko azali na famille moko inutile maza na nzambe bonzambe nende ezosala po mobali ba fonction mata musale zwama po mobali mbongo ekauka na maboko te po mobali ozala na kimia a cause ya mabondeli na ye nde ketura elingi koloba maloba na nzamba alobaki kati na yo ekokisami tika eto nzamba akoma kati na yo akoma na libota na yo akoma na bana na yo na tongo lelo ekokisama po ete apesi yo ketura na kati ya bomoi na yo. Alléluia. Alléluia. Sara nini atelemela bomoi na yo bien-aimé. Kunda Sara ya bomoi na yo. Kunda Sara bundisaka libota na yo. Kunda Sara bundisaka vi na yo. Kunda Sara lelisaka yo. Kunda Sara nyokolaka vi na yo. Kunda Sara baka difficile ya bomoi na yo. Kunda Sara ya maladi oyo esilaka te. Kunda Sara wana. Po ete nzamba pesi yo ketura. Ketura zali mwasi ya benediction. Ketura zali étoile ya nzambe. Ketura nzamba atiaki na étoile ya mabota. Tango sangisi ye na Abraham. Ata utaki na ye na famille ezanga tina. Maki kotombola Abraham maloba na nzambe kokisamaki likolo na ketura po ete ketura elengi koloba maloba na nzambe kokisami na tongo lelo pona yo. Apesi mwana liboso Zimiri elengi kolasa nzamba rapidité abandi kosala makambo na rapidité kati na Abraham. Tika ete nzamba sala makambo na rapidité kati na bomoi na yo. Nzamba sala makambo na rapidité kati na libota na yo. Nzamba rapidité amona yo olukelo komoko te na makasi nyonso ebanda kotambola na facilité po ete Yesu Kristo azali meilleur facilitateur soka kitina kata bomoi na yo nyonso ekomi rapidité tika ete nzamba rapidité visito na tongo lelo. Bien-aimé, tomoni na mokanda na Josué chapitre 1 verset 1. Nzamba lobi na Josué tangu Moïse akufi à cause soki nzamba linko boma bana Israël. Moïse alobi na nzamba alobi soko bomi bango opesa nga libota mosusu b'Egyptien bakoseka biso. Maloba oyo lobaki na bakoko na biso ba Abraham. Maloba oyo lobaki na Jacob na Isaac. Moye kokisame kozala te. Nzamba tiki. Nzamba lobi na Moïse. Bana Israeli bakomi kolelela ye Moïse doko kufa mai. Nzamba lobi zwa kani beta mbala moko na libanga. Moïse abeti mai bimite. Oliazala na kondime pa na nzambe. Bana Israeli bakomolele Moïse doko kufa nzamba yoki te bandela kobeta lisusu. Moïse abeti deuxième fois mai ebimi ba meli. Nzamba matie na ngomba lobi omoni kana yango na okota te. Po yo olie osalela nga oyo kanga po kumba bapate onga na pesio yo komo yoka bapate. Bien-aimé, ezali na bato ebele bazoyo kanzambe teko bazoyo kande bato. Bazoyo kanzambe te me bazoyo kamabota. Bazoyo kanzambe te me bazoyo kamibali. Bazoyo kanzambe te me bazoyo kabasi. Na tongo lelo nzamba ye kobimela Josué. Josué tie matanga. Tango molai kolela. Alobi nzambe muto pesa kibisa kotsa biso kana ye Moïse. Ozwi pema na ye nanyangwa kokotsa biso kana. Nzambo tiki biso na désert malobano ekokisa mite likolo na biso. Nzamba bimeli Josué alobi na Josué liloba moko alobi prends courage. Nazoloba na moto moko na tongo lelo. Nzamba ye koloba na yo prends courage. Nzamba ye koloba no telema na kondima. Quel que soit ba cas difficile, quel que soit maladie na libota na yo, quel que soit coup faisant na libota na yo, quel que soit bo pauvreté, quel que soit minyoko, oye kangi vi na yo, quel que soit ba problème, oye sukisi motema na yo, otali gauche droite na kosala nini, otali gauche droite olobinga na suki, tale la nzambe. Prends courage telema. Poete na tongo ya lelo, nzamba ye kobandisa makambo sika na kati na bomoi na yo. Nzamba yebisi na Joshua lobi tika kolela telema. Na poni yo ndenge na ponaki Moïse. Na kosalela yo ndenge na salelaki Moïse. Zwa Moïse kundai. Kunda Moïse. Poete nga nzambe ya temps présent na ye epai na yo. Naza kosalelo makambo sika. Joshua kundaki Moïse. Nzamba kotie bango na kana. Bien-aimé, eloko nyonso lelisaka yo na tongo ya lelo. Eloko nyonso nyokolaka yo.
ba problème nyonso etelemelaka bomoi na yo, ba cas difficile nyonso epaselaka yo, bitumba nyonso ekomaka na libota na yo. Nzambe aye koluka na ntongo lelo alobi prends courage, telema na mabondeli, telema na kobanga Nzambe, telema na kosalela Nzambe. Nzambe akosalela yo. Peut-être que Nzambe ataki ba cas difficile wana, peut-être que Nzambe atikaki likambo na yo ezala témoignage po obada kotatola monene na ye, po ete soko ozomona bitumba na te na bomoi no bien-aimé oza na Nzambe te. Soki ozomona ba cas difficile na bomoi no te Nzambe oza na bien-aimé oza na Nzambe te. Esengelo mona bitumba, tango ozomona bitumba Nzambe azotombola yo. Tango ozomona ba problème kaka nesiko ozomona ba problème Nzambe otelo besikali ozomata. Esengelo mona bitumba, po ete vie ya David ezalaki vie ya bitumba bien-aimé. Kolela kalela kate tango ba problème ekomelaka yo. Nzamba ekoluka na tongo lelo zwa Sara ya vie na yo kunda yango. Sara eza problème nyonso oyo ederangeaka bomoi na yo, oyo ezangisaka yo kimia. Kunda yango, kunda Sara ya vie na yo, kunda Sara ya libota na yo, kunda Sara ya bomoi na yo. Prends courage telema. Nzamba bimeli Abraham alobi zwa courage telema kunda Sara. Nakokokisa maloba na nga o nalobaki kati na yo. Apese ketura. Ketura elakisi maloba na Nzambe oyo alakaki kati na Abraham ekokisami. Tika ete maloba na Nzambe oyo alaka po na yo, banda bokoko na yo, eleka na kokokisama na tongo ya lelo. Kunda Sara. Ba problème nyonso a vi na yo kunda ngo na tongo ya lelo. Po ete Nzambe apesi yo ketura eza mwasi ya sika, ketura eza makambo ya sika, ketura ezali bisengo ya sika oyo Nzambe akotisi na kati na bomoi na yo. Obandi makambo ya sika na tongo ya lelo, makambo nyonso akala bosana kundango na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, Nzamba pambola bino. Oyoki prédication oyo bien-aimé, olandi yango, partage yango na bandeko nyonso, partage yango partout. Olingi kobenga numéro nange ezali 081 43 30 475 081 43 475 ou bien 00243 81 43 30 475. Partagez prédication ou partagez ngo na bandeko nyonso. Soke komeli o partager ça l'évangile Nzambe. Tango zo partager ngana te yo partager ezape ke yo posaleli Nzambo te. Partagez prédication oyo bola mona Nzambe landa bino ezala likolo na bino. Bien-aimé, tozana message moko ya mawa. Ndeko na biso charlatan oyo abongola ki motema na bandi kote bandakala. Abandaki koboya po azolanda kaka 10 ans au diable apesaki de asali 8 ans. Mais na 8 ans wana mutakomi lokola koko. Bona otela bino mwa image na groupe partout na bentexcesseur bo mona e. Na opesa bino otela bino pe image ya ba photo na ebotala. Mutakomi lokola koko. Mutu azalaka tala matani. Yepo na ye diable mutapesi ye punition wana da 10 ans atombole lisusu mokile mona ye ndenga ko régner akosakana na mbongo makambo to. Mais or Nzambe apesi etumba. Muto toyebisaki bino na kombo ya Jamaïque azaki charlatan à servir diable pendant 42 ans. Pendant 42 ans, s'il te plaît, bien-aimé. Mais lelo yo exa côté ya Nzambe abimela to bina tindi mosal nanga te ya yo. Nazana posa na salela yo ndenge na saleli ye. Ndenge na bikisaki yende pe nazo bikisa yo. Ndenga lobi na mokana na Apocalypse chapitre 3 verset 19. Na pesa ketumbu na bato na lingaka bata molende babongola motema. Mais problème akokamwa moninga na ye oyo azalaki tango osala makambo na ye azoboma bangombe bantaba masanga bazolia bazomela. Pendant souffrance moninga wana bombie pendant soki 3 ans. Apesi ye studio moko avanda na ye na bana na mwasi. Mais tangu ndeko ya bandi mabondeli kaka. Eloko ya liboso mwasi akimi asundoli ye na bana. Tangu to continue ba mabondeli to sala ba veiller. To ngato memaye na nini na libati Nzambe bibo continue na fermissement. To continue ba fermissement mabondeli. Bien-aimé, lobi briske muninga benganye na ndako bwaki biloko libanda. Ndenge tozolo baboye, bozomona na image ya bana, azana balabala. Na osenga kana mwana na Nzambe moko. Na ebi ke tozo préparer séminaire na e. Semaine raté, semaine wana to la campagne d'évangélisation.
po bafungoli de ba activité nyonso ba campagne bani nyonso bafungoli donc nzambe nda bomba ki yango po tosala yango campagne en plein air ndenge toorganiza ba campagne en plein air po kosala na église eza mpe malamu mais mingi balekana mais campagne ebele batelemaka bazolanda bazobongola mpe mitema soko soutenir nzamba kozongiselo ebele tokati monta te okosoutenir campagne wana oyo nyonso nzamba tio na cœur otindi numero yango wana otindi yango nzambe akosala bolamu po mutu oyo abebisa bavi ya bato mibali misusu bazana mabala basi na bomba kanga baona bakisi bazwa pana ba musicien bela banda kopesa bakisi totangela bino bakombo ba musicien ngo ebele bayemba epe na banzembo Jamaïca boyebwe na banzembo moki to sa publicité te po publicité osala ezaka ka publicité ya kombo na Yesu Christ ne to sala kombo ya moto te mais total sabino po bo soutenir œuvre de Dieu oyo bo soutenir yango po bientôt nzamba olobela biso po basine komo monana mwasi akimi camarade ayambaki na ndako kaka na ba prière abenganye donc eza satana ndesko akomo bundisa ye satana akomo bundisa telengana po azonga na nzela na ye po akufa mais or que nzambe sa récupérer toyokisa satana soni bola kisake nzambe azana bana ebele oyo soki asimbi kaka mitema na bango ba oyo nyonso babengani ye bamona vraiment babenganaki ye po ete suka moto asuki nde nzambe banda akosala kati na ye merci bo soutenir ye mutu moko kaka oyo akosepela kozwela ye ata studio kaka studio eza nango cher te studio abia ya mwa monene akovaa na bana ekozala nango mpe chambre esala $50 studio abia ya $40 to $50 ezali garantie l'état qui tient 3 mois commissionnaire mois moko $200 mutu moko kaka o ayoki sango ayoki maotala ba image oyo na ba photo na nde muta comme na nzamba récupérer ye makambo akomi komona epesi pasi alobeli biso na intercession epesi bandeko nyonso pasi yango tosengi partout na monde ate ezala na intercession awa na Kinshasa tozali olingi soutenir ndeko oyo po aza libanda to soutenir ye azwa ndako bandako eza ebele mbongo kaka liloba oyo ekomeli etutisi yo benga tinda mbongo oyo na pokwa lelo azwa ndako nalobi bia na pokwa lelo azwa ndako eza kaka na mutu moko nzambe esa sololi na ye mutu nyo moko nzambe asimbi motema ne ntango azoyoka liloba oyo azosunga ndeko azwa ndako ntango azomona image oyo azosunga ndeko azwa ndako nzambe apambola bino prédication yango wana soko olandi yango olandi na prière nzambe akota likambo na yo abundela yo na kombo na Yesu Kristo soki Yesu Kristo azongi te tokutane na pokwa na prière ya intercession ya pokwa bolamu na nzambe ezala likolo na bino na kombo na Yesu Kristo tobondeli na kondima tolobi IHP Media, la chaîne qui vous édifie.